Congo ezobonga te. Congo ekobonga ndenge nini bandoki moto bazodirige mboka na bino? Nazoyebisa bino baza bandoki, bamelaka makila ba congolais, yango makila ezotanga. Seule solution eza kobengana bango libanda ba soi disant mikonzi ya mboka, surtout Mende vampire. Ezalaka nini? Bomoni Mende na diabulu akamwaka ye, c'est pas possible. Mende ndenge aza na tokangi azosumba kobimiselo article. Soki abandi oloba bo changer chaîne, tala biso tokosukisa ye. Peuple congolais bazo balote ndeti ballon. Bozo boma ba ndeko na bino ndeti jeu puis bozo filmer na bino pe. Bo assassiner bato ya Budida Congo. Bobomi bato na Kasai kuna mission na bino eza nde kosilisa ba congolais. Malgre ba image Mende alobi eza montage ya Congo. Donc selon logique ya Mende bato ndenge bazo kufa bazo kufa na montage. Na epoque nini Mende avivaka boyebisa nga. Ministre de media mobimba deconnecte kasi media yango oyo te. Na bana mike basali nini kaka kokosa. Donc pour toi mwana oyo nde mitsopo ebimi eza montage. FARDC ezo massacrer population congolaise ata enquête moko basali te gouvernement ba vampire babimisi trois versions différentes Mende alobi eza montage mais ça compte pas po Mende aza ndoki Ramazani Shadary alobi ezalaki exercice anti terroriste Ba terroriste kasi bino te. Shio Kitundu alobi ezalaki exercice pendant la formation militaire. Bozo yoka? Congo eza gouverne te. Eh. Eh, Le pire de l'histoire eza que Mende azoloba eza montage ya Moïse Katumbi. Ti sikoyo bazobanga kaka Moïse Katumbi. Neti na film. Paranoia. Eloba nango honorable Francis Kalombo. Mende so mwasi nazwi zemi akokosaka eza Moïse Katumbi. Bazobanga moyen te. Eh, eh, eh. Ah, bayebi ke soki Katumbi atie libaya bakozwa problème. Nalobi eh, Mende anda oloba le créateur n'a pas peur de la créature. Ovanda na yo lokuta. Niveau bazobanga na komba Moïse. Bayoka kaka Moïse ata na Bible. Au secours bobatama Katumbi azoya. Yango bakoseli makambo te. Yango ozomona Kabila azo imposer rassemblement bapese 3 non po atia moko premier ministre maladi. Opposition répondre ye non. Wana ba article awuti nango na Dar es Salaam eza na constitution congolaise te. Opposition asalaki dejà choix candidat premier ministre eza Felix. Kombo mosusu eza te proposition eza Felix Tshisekedi. Fi omoni nde Kabila auto boma sous ba congolais. Kabila, CPI zela o. Aokende ko? Eh non. Peuple congolais soki abengani bato wana te bakoboma bango bina miso kotala. Kimbuta auto teka ekola bato. Hum. Tala, tala, tala modèle bana bazoyela. Kimbuta, Nzambe akutana na bino. Abeti gaz tala. Bana bato. Abeti gaz. Tala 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 tala. Tala bango beta bango beta bato. Tala bango beta bana. Bango beta bana. Eh tala bafalisi fi wana. Tala bafalisi mwana bato na velo tala bango beta mwana bato kuna. Tala fi wana babeti wana bafalisi na mabele wana. Ecole pena bana bazotanga en plein milieu scolaire bozoteka yango quel sabotage na ba bâtiment public Congo ekomi nango ligablo na bango soki balingi bateka bateki na bango. Kopa permis de conduire na ba passeport ya Zoe. Bazoteka Congo soki ndeti Panama Papers compte bancaire ya CENI ya BGFI Bank tous les secteurs d'activité ya bango pendant que bozokufa nzala. Zoe alobaki nous laisserons pas le pouvoir à n'importe qui. Ah, elobi mingi eh. Donc bayaki na manduki. Eh, po bakende ba congolais esengeli babengana bango na makasi. Sinon baosisa bino na koboma, on n'arrête pas de le répéter. Mpo na ba traître ya rassemblement, révolution musée ezalaki na pardon. Ya mbala oyo ekozala sans pardon na ba traître, bo répondre. Danger.